Bonsoir. Bon, ngai ndeko na bino Bob Makalangi yeyo. Naye kosola mwa moke na bino bandeko na ngai ya Facebook. Nalingaka nabeta lisolo ya ya basi ya poto na ba pasteur. Makambo oyo ya ba pasteur na basi ya poto tosi toyoki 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 tolembi. Bino ba mama namoni neti mingi bakendaka na eglise bakendaka nango koluka elongi ya Nzambe te. Bakendaka koluka elongi nde ya bakendaka koluka nde bolingo. Oke kosambela pasteur alobi o oh, te oza na eloko nini soki eloko milimo mabe o boye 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 il faut nasukola yo yo mpo ndimi me ntango ozondima wana mama ozondima eza ekobo ozokota na kati ekobo ozondima ozondima parce que oza na besoin basala yo nzambe na kati wana aza te mama hmm? bokoma kutu kokende ntina na bakisasa oza awa bafutako mbongo balocation mpo na bana bana bakoma kolia kaka biloko ya bapremier prix oyo ezalaka na gondole wana ozolesa bana no biloko ya moins cher kaka mpo nini ozwi mwa jomo na kini ozosepelisa nzoto na yo quel egoïste egoïsme ya ndenge nini bamama epuis mibali yango balingaka na bango bino te yoka nti balingaka bino yoka nti badésir na yo oza nango na motema na yo ndenge ozobule yoka nti jo wana mpe azobule bongo boria na biso ntango botikalaka bolumbu basekaka bino na sa motema koyeba ndenge nini poto ezalaka kala lere biso toyaka omona mwasi ya poto mwa valeur bapesi valeur lelo okoma kutu omona bazosifle ye bakoma kutu kobeta bamisu na kini na zuwa eh! après boza baza liboso ya koloba mibali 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 mais non kindumba ezalaka domaine ya mibali sikoyo bino bokoteli yango na ndenge ya britangola bokomi kutu bachampion yango bozwi yango na bacoupe hmm? Basi ya poto kindoki kaka bino bakisi oloba te bolela bakisi awa mpe na poto kibula kaka bino tokosuka wapi bokoma kobala ntina bekolo mosusu bokenda bamisusu basi ya bazairoise mosusu bamona bango na bachad ntina bamongoli bozali bobota na chinois mabe eh, vraiment ezalaka basi ya bazeti bolingi mpe kolia trop bakosa bino soki na banani yango wana bolingi bolingi kokoma minene minene olie bozalaka no basi ya basi ya kitoko bazalaka oyo baza mike yo ozala monene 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 eza obésité madame ezo opesa maladi hein? Monene c'est pas bon ezala meme biso monene ngai nalingaka yango te sikoyo bino basi na biso ya bazairoise bokoma tala minene bon c'est vrai que bato mosusu bana bagu balingaka bagu wana eh, bon, mais sino te monene eza ebendelo maladi na nzoto eh? Vraiment yango nanga ndeko na bino Bob Makalangi epuis botikaka kopesaka bapapa boza wana soki Kongo lelo mpe ekomi bongo eza kaka foti na bino basi bolingi pauvreté te kaka bolingi bolingi te bovivre na ndenge bomataka baescalier malemi malemi non kaka mobali fo apesa yo ti mobali wana ata soki aza mwa na poste mo fo ayiba kaka soki mobali wana aza ministre nga kutu namona vraiment so baokanga ministre bakangi mpe na mwasi na ye na basi ne tu na makambo mobali aza ministre akabelaka akabela bambongo ebele okotuna te soki azwelaka yango wapi ekozala mpe ya koyiba ekozala mpe ya kisi donc yo okotuna te ke mbongo ozokabela nga oyo nga motu moko alinga akabela nga boye nabi te nakozwa te mbongo oyo ozokabela nga oyo ozwa yango ya papa non yo ozosepela kaka wana okomobenge bos ntango azopesa mbongo wana ma sœur le mosusu fale okóma no ata na ba 90 ans ba 80 ans mono okufi no avant misusu kutu mibali na bango balobela bango baverité omoni ngai nde nalia awa nazwaka nanga kisi paradis kutu ezalaka nango tale mona mwana na bino boboti propre mwana na yo moko bobebisi ye mpo bino bokóma na nzambe azozela bino omoni mondo oyo ondima ondima te nkolo Yesu nkolo Nzambe esalama par hasard te. Ndenge tozali awa, nyonso tokosala, mabe oyo osala, mabe ozosala na mokili, oyo ozonyokola bato, okomisi bana no bakizengi, osali obomi, obomi bana na yo, bazozela yo ndeko na ngai. Na mwa temps oyo osala ba 40 ans so 50 ans, bazozela kuna na lola. Jour yango moto akokotelo aza te, ozalaka face yo na face na conscience na yo. Alors botika kokosa bato, bino mpe bapasteur, tosi tolembi bino. Omoni, okomona bapasteur mosusu bakoma kosala o eh, na président oyo akosala moko, namonaki aventure atela apakola mbi, atela azoya kokosa bato. Nga kutu, soki nga kutu vraiment o ministre, eh, premier décision na kozwa, baéglise nyonso ya nakangi yango na kini tout, babar ekozala su te. Ko babar botie baffle, bozodéranger bato, esili. Nakozongisa système ya chicote ozomona, mpo Congolais il faut discipline. Obwaki papier na balabala, bakangi yo fimbu, mpo nayebi ya mande kozala na mbongo mafuta te. Voilà, donc bandeko ba bolingo na bandi, boyoki nga, tolingi basi mingi. Soki moni mokili ezokóma na bato ebele, seke basi baza vraiment eh, progéniture, donc basi kote wana, donc mibali mpe balingi basi trop. Eza nango mabe te, mais nde basi nde bokende na mwa molomolo, mpo maladi eyali ye. Corona eza mikolo ezonyokola bato, mais sida mpe ezali ye. Okende ata bapesi yo 1000 euro ou 1000 dollars, so moto anga apesi yo sida, omoni teke 1000 dollars wana okomona pasi mama avant kufa. Mosusu misusu bakomomona, bakoma kobeta mo, batonga masoko, ale omona masoko epoli, mais ti lelo bamisusu bazocontinuer kaka. Boka toli nga natiki bino, nalingi bino trop. Donc totosama bacourse na mokaramama na oyo mwasi oyo tala kaka oyo abeta motema voilà ndenge makambo ezalaka ye. Donc esalaka ke comprendre. Donc ye vraiment nayebisaki, nasalaki bacalcul ya nzoto na ye na bi: "Ah chéri, oyebi ke heureusement na ministre te, mpo mabe." Mais bon, comme nga mpe nakoka koyiba te, bon voilà, tongo tovivre kaka ndenge wana. Botika kolesa bana na bino biloko ya premier prix, bolingi yango trop. Voilà, merci beaucoup, ciao.